Mbote na bino bandeko batali Henriette Kilumbu Shembo TV. Napesi bino mbote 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 na ba abonné na nga nyonso, torepetaka yango mikolo nyonso. Oyo mpe na nakoti te première fois na ya découvrir nga, soki mpe boza na butu na moi, ba bonjour na bino nyonso, ba bonsoir. Biso toza nano na ba moi siko ba après midi kala te, bino bozokoma na moi, biso tozokoma na butu. Mokili yango ndenge Nzambe asala ya mystique. Mbote mbote na ba abonnés. Lelo toza na émission ya kolamba te, mais toza na mwa lite ya pete. Soki eye tika te, tosala mpo tobosana te. Nayeli kaka ngai naza na moto ya YouTube, nayeli kaka bato ya YouTube, bato ya YouTube. Liboso topesaki émission ndenge ya kosungana, kosunganaka biso Bacongolais na Bacongolaise. Baekolo ebele, tala, basi baavance, biso toza toujours nsima, toa toujours nsima, tozo avance te. Ni kote mboka na biso kaka mabe, ni politike ya mboka na biso mabe, business ya mboka na biso mabe, kimoyibi ya mboka na biso mabe, likunya, zuwa kaka na mboka na biso, Makambo nyonso ya mabe mpo na biso kaka. Mpo na nini kaka biso Congo? Congo nyonso kaka mabe, depuis na Zaire kaka mabe, hein? Na 2020 to tala nde makambo ya mabe eleki mingi na kati ya mboka na biso, surtout makambo ya mitakala, bato bakufi, makambo ya kobomana, bamaladi mpe ekoya oyo oyaki nango monde entier na Kongo na biso. Bayibi mbongo ti lelo, bachange baprésident, mboka ekobonga ezobonga te. Basali boye badétournement na Paris, bato bazokana na France, na Australie, na Amérique, na Londres. Bacommunauté congolaise toujours kaka mbilinga mbilinga, toujours makambo. Point d'interrogation. Nayaki na sujet wana te, wana eza kaka mwa flash tobimisaka liboso awa. Lelo nazolobela likambo ya bato ya YouTube, biso bamama YouTube na bapapa YouTube, bakoko YouTube, batata mwasi YouTube, bapapa leki YouTube, banoko na ba bamokanda ba, ba no nyonso, bato ya YouTube ya biso Bacongolaise. Tobaki likambo ya kosungana. Tala baekolo mosusu nde bazosungana, bazokendaka liboso. Monsieur YouTube azondimaka bango, mais biso toza toujours, toza mingi te. Baza na bango, mais toza mingi te. Mais oyo bazala déjà balingi kosunga oyo bazala nanu te. Tozokende wapi? Tozokende wapi? Baya mwasi, baya mobali, tosi tolobaki parti wana. Nasengi sikoyo, omoni na YouTube ndenge ezalaka, moto atie, boza na bamaster, bomisoutenir. Ah, lelo eza mokolo ya komisoutenir. Nga nasoutenaka yo, yo osoutenaka ye, oyo mpe asoutenaka wana mosusu kaka na communauté na biso. Totia biso kaka Bacongolaise. Soki nga natie video, okomona bamaster na ngai, totie bamaster na ngai neti baza mibale, bango mpe il faut balike yango, bakoyeme yango. Soki nga mpe natie, nakopartage yango, nakolinga yango, nakotia commentaire, mpo commentaire nakolinga nde esalaka makambo wo. Mais toza bacamarade mosusu, bandeko mosusu, ye soki ye mpe aza na ye, aza moto ya, totika, nazotia bato ya YouTube, aza na kati ya YouTube. Ye soki atie video na ye, omona kopartage, atindeli bamoko message, bopartage boye. Balinga mpe bakozwa ya ye wana, bapartage na motema moko. Mpe soki avant bapartage, bakotala video na ye kobanda ebandeli ntina suka, bayeba sujet nini moninga apesaki, sujet nini moninga atiaki lelo. Mpo na lelo boye, bakotia mpe commentaire na yo e moninga ndenge ezalaka: "Hey, this is good, kitoko e émission kitoko e lisolo kitoko." Mais osilisaka video na ye te. Est-ce eza malamu? Mais moninga na yo wana oyo apartageaka biloko na yo, ye asilisaka video na yo mpe azwaka bavideo osalaka, apartageaka, alingaka, atielako baj'aime, bamitima, atielako balike mpe apartageaka yango. Mais yo, mpo na wana égoïste. Mais yo, mpo okota, soki moninga na asali émission, mpo okota, oaime yango, opartage yango, otya commentaire, ezalaka pasi, ezalaka pasi wana. Sikoyo na moninga na bakoyokana ya kota, alobi: "Ah, ndenge ngai natielaka ya mwasi ya mobali baj'aime, nakomantaka na bamission na ye, Natalaka eti na suka, mais mpo ani asalelaka yango te." Okolembisa moninga no wana mpo omona ere moko mpe epe atiki, azwi ne distance. Yo égoïste ya YouTube, olingi kaka yo bapartageaka, olingi kaka batiaka bacommentaire, olingi yo kaka baemaka, balike yango, Mais yo olingi ya baninga te, osalelaka ndenge wana. Yo olingi kaka yo moko, kaka bilenge ya ngelingeli, baninga bayokaka te. Wana eza mabe, eza mabe, eza bien te. Baya mwasi, soki otala émission ya camarade no, moninga na yo oyo mpenza bozalaka ne, ntango botinaka, bosunganaka, soki ye atalaka nyonso ntina suka, ope etalaka yo mpe ntina suka. Kozala te ndenge toza ta mosusu na bagroupe, toza na bagroupe, bamosusu baza na bagroupe te. Okomona bato ya libanda mingi, soki bazotala, omona mosusu bayemaka, batie commentaire. Mais yo moto oza master, boza na groupe moko, omaka kotiaka commentaire nice, kitoko. Ta mosusu otieka mosapi, depuis balakisa so mosapi to kotiaka motima, okende ata kolike te. Eza bien te. Baya mwasi, bolobi tosungana, balobi tosungana. Biso bata YouTube, bacongolais, tokende liboso na bacongolais. Eloko nini esimbaka loboko no ezala makasi mpona kotya aimer, kopartager, kozwa kaka biki na yo, kutu biki te, mosapi no kaka papapa, ocommenter? Nini esalaka yo ndenge wana? Mais yo, soki osali émission na yo, oyebi oza na esengo bi na kopesa mama Ariette, na kopesa Nadine Bola, akopartagele nga, mpo bango bazalaka mitema malamu. Mais bango, soki basali émission na bango, yo opartageaka jamais, yo oyemaka jamais. Ta mosusu mpe mpo ocamoufler bango misu, omwa kaka okotia kaka bien, esili bongo. Baninga bakosepela te. Balobi œil pour œil, dent pour dent. Kozala égoïste te. YouTube eza ya papa na yo te, eza ya papa na nga te, eza ya fa, eza ezali nani nini ya famille te, business ya famille te, eza mpona mutu nyonso. Mais soki okutani na camarade moko, ndeko moko anviaka biloko na ye, mpe aza moto ya YouTube, acommentaka, atiaka baj'aime, yo mpe salela yango. Kolinga te kaka yo yo. Eza bato mosusu bazala na bamodèle moko, amonaka baposa na ezalela kaka epai na ye, bisengo nyonso na ezala kaka epai na ye, bisengo ya ngelingeli nyonso ezalaka epai na ye. Soki epai ekipa moto mosusu, ye ayokaka mpasi. Boniko business ya YouTube eza moto na moto na ndenge na ye, moto ndenge azobeta masolo na ye. Oma mpe moto yango, tala mosusu azalaka nde, tala mosusu na 100 abonné, mais ye mikolo nyonso acommentaka biloko na yo, apartageaka, alingaka yo. Mais yo moto oza soki na 5000 abonné, oyebi ke camarade no wana azalaka na 100 abonné, mikolo asalelaka yo. Yo moto ya 5000 abonné, ozoka motema pasi, ozokanga motema pasi mpo otiaka commentaire na biloko ya camarade na yo. Olingaka yango mpo opartageaka, olingaka yo okende liboso, ye akende liboso te. Mpo na nini? Babi eza likelemba te, eza likemba nde nabanaka na Facebook kuna. Soki moto asouhaitaki yo bon anniversaire, eza niongo mpe mokolo na ye mpe faut souhaiter. Soki otiaki foto no, moto asepelaki nango, e kitoko, e ya mwasi, ya mobali, yo mpe mokolo ye mpe akotia yo mpe kosala. Mais toza bato, motema na biso eza libende te, eza mosuni. Ntango yo ozosalela moninga te, aza na mosuni, aza na motema lokola yo. Ata alakisi yo na elongi te, alakisi yo na maloba te, mais akomi plaindre, azoka mpasi na motema. Omona komi okende kotonga yo nde wana, matonga ebandaka, zuwa ebandaka. Omona azokende, akokende kotonga yo, akokoma kuna, eya bibishe e mama e bota filme nani e te, naota filme ya Ariete e ye Ariete wana e boyebi ke nalembi na nga wana mpe bamama songisongi ako. Tozala biso bakongolais, basongisongi nini lisusu? Boswani te, mama nalembi. Oyebi, aza na bato ebele na YouTube, nga naza so na bato 50, mais nga chaque fois atiaka bafilme na ye, nacommentaka yango, napubliaka, nalakaka yango, nalingaka yango, natielaki bamotima. Mais ye soki asali, soki nga nasali, asalaka eloko te, apartageaka te. Okomona te mosu akotia commentaire te, akoki kotia commentaire kaka après une semaine to 3 jours. Oyebi soki komonaki émission nanga, efonga na rappeler. Mais naza, toza baabonné, soki nga nakotisi yanga, amonaka mbala moko mpe ekonote ke moninga na nga akotisi. Soki nga mpe nakotisi, namonaka ndenge nini nga namonaka ye, nacommentaka, ye amonaka ya ngai te. Seke eza normal te, eza motema bolingo te. Tolingana ko bato ya YouTube, to avance. Tosepela mpe topusana liboso nde baninga bazopusana. Tocreye. Tosungana ko lelo soki tosungani te nde akosunga biso. Oyo nabaki la fois passée na émission mosusu, okomona bango bazalaka na bazalaka na bato mingi na nini, komona yango nini, na YouTube yango, na YouTube yango wana. Bango nde ata soki moninga ayebi nano eloko te na YouTube, aza na début, soki atuni ye, ya mwasi, ya mobali, eloko basalaka ndenge nini, ndenge nini nakoki kotuna mpo na YouTube? Mpo YouTube eza baka ebele ya kotuna. Baya mwasi, toyebaka nyonso te. Mutuna eza mutu na nga te. Yo ta mosu otanga kotuna te, kobanda kofongola yango ntina mabende eza na kati kuna, oyebaka bakombo na yango, mais nga nayebi yango te. Soki omiki okotuna, e nga mpe nayebi te, balakisaka nga epa bana, basungaka nga epa bana, basungaka epa bana. Mais sikoyo yokomi so ndenge basungaka wana, yo okangaka te mpo osunga mpe moninga na aza pembeni. Tozala mitema malamu. Likambo na yango, likambo na ye nango kaka lelo oyo, moninga asungi yo na YouTube, mpe sunga ye. Moninga akomantaki eloko na yo, yo mpe komante eloko ya moninga. Eza likelemba na likelemba nde tozokende liboso, tolingi te tozongaka nsima. Yo so okomi na ebele, moninga nazala na 50, oyo ya 50 azokomataka kaka biloko na azo aimer, azopartager, mais yo soki omoni ayo, osabotaka. Mpo na nini? Mpo aza na bato 100, ye mpe akokoma na bato 10 000 te, akokoma na bato 5 000 te. Ndenge yo obandaka lokola ye na 10, na 50, na 100, lelo okomi na 5 000, 10 000, ndenge ye mpe akokoma malembe malembe. Ntango yo obandaka, oyebaka yango, ozalaka te mbala moko lamuki, ofongoli computer na yo, ofongoli idée ya YouTube eyeli yo. Oza mpe na mosusu alakisaka yo, eza mpe na mosusu asungaka yo. Ndenge balakisaka yo, ndenge basungaka yo, yo mpe sunga baninga, yo mpe sunga baninga. Neti ngai nakumi, il faut kokumisaka mutu na likambo na ye. Nazala camarade na ngai moko, naza na Irlande, Nadine Bola, Papi Bola, baza couple. Ngai mingi nazalaki na ngai moto ya Facebook wana, témoignage na ngai, nazalaki moto ya Facebook, nabetaka bamasolo na ngai na Facebook, bahistoire vrai, bamateya pete. Nadine Bola, mobali, bateya babi te: "Ariete, oza na mutu, oza na do ya koloba, kende YouTube." Wana ngai nazo négliger ya Nadine Bola, nakokende na ngai te. Ngai na mesana ngai kotia na Facebook, bato alobi kende na YouTube. Bafongoleli ngai, basali ngai, basaleli ngai nyonso. Mabe na bango eza wapi? Bato ndenge wana okobosa na vie na yo mpo nalata. Soki mese YouTube andimi yo, ozwi mwa kweti oyo bakoma futa, ifo kokanisa bato na liboso sa bango. Yo olinga koyeba YouTube te mpo bafongolelaki yo. Eza makasi, baya mwasi, baya mobali, okutana moto afongoleli yo nzela ya YouTube. Soki oza misu kabukabu te, soki oza misu kasukasu te, eza makasi. Yo moko olamuka ntongo boye, olamuka oyo, lelo nazo apply YouTube, mais se YouTube andima ngai na banda kotia bavideo, eza makasi. Ata baidée to ya kosolola, moninga moko ya pembeni, papa moko, mama moko, ya mobali to ya mwasi moko, nde akozala na okokutana na ye. Oyebi YouTube, soki olingi ofongola, kota YouTube ya mwasi. Yo soki okotuna ezalaka ndenge nini, yaka na kolakisa o. Soki oza na bana, toke na kolakisa bana na kosunga. Ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Ntango mosu okoti na era, nde namonaka neti Nadine Bola ti lelo oyo asungaka ngai. Ata nayebi te, faut nabenga, akobomba ata eloko te, mpo ye mpe basunga ye, aza mpe na motema malala, mpe azosunga nga mpe. Faut ndenge asungaki nga mpe, faut nasunga. Nakobomba yango mpo na ngai te. Ekosela nga nini soki nazwi, nabombi makambo ya YouTube na nga moko? Nga moko nazala ba 50 000 banini, okozwa nini? Fin de fin, okotika yango na mokili te. Mais moninga na aza pembeni, aza gauche, droite na yo, ayebi te, ezocompliquer ye, ayebi ndenge akobenga baabonnés te, kosenga, bakoluka baabonnés te, ayebi ndenge akoshare biloko te, kopartager te. Yo oza wana, oyebi, mozosunga te, mais bozalaka nyonso groupe moko, boliaka na ye, mais ya yo ekendaka liboso, ya moninga ekendaka liboso te. Mpo na nini? Baya mwasi, baya mobali, mpo na nini natourner, ata kotourner moke na barime yango malili? Mpo na nini tofongola mitema ekomaka kilo? Mpo na nini moninga ntango ya YouTube atuni likambo, moto akomaka motema libanga? Eleki te akosenga mbongo motu, moto mosu osenge mbongo, motema libanga na ezalaka te. Mais soki olobi kaka na YouTube, ye soki azalaka na YouTube, ayebi eza secret ya YouTube. Soki kaka oye ya mami, nalingi natoleka. Mama, nga mpe nayebaka te, oyebi ngai, bana nde basungaka ngai. Yo mpe sunge ndenge bana basungaka yo, sunge ndenge mobali na asungaka yo, sunge ndenge moninga no mosusu asungaka yo. Ozobombela yango nini? Okende yango na lola? Okende yango na lola te? Mpo na nini kosunga te? Yango tozoloba, mutu ye moko nde akobongisela mpe chaîne na yo. Yo moko nde faut bongisa chaîne na yo. Soki otie bilengilengi te na kati ya chaîne na yo, eza makasi bato balinga yo, eza makasi ozwa baabonnés. Sikoyo ndenge nini okoluka baabonnés wana? Biso bato, bino bato bosi boyeba makambo mingi, tosunga baoyo bazokɔta sika, oyo baza na abonnés mibale, misato, 10. Omwa moto mosusu akofuma abonnés, abonnés baninga na ye abandi koseka mpo akóma lokola biso. Ende namonaka mwasi moko boye, mpo akóma lokola biso, akokisa ba 2000, 5000 mokolo nini. Tala, afongoli mpe fe, afongoli mpe YouTube. Mama, yo mpo obandaka na combien? Est ce que yo obandaka na 500, na 1000, na 3000? So obandaka na 0, okoti na 1. Ntango ofungolaka YouTube no, motu moko te azalaki, motu moko te ami abonaka. Ntango okomi kotia babiloko nde bami abonnés ebandi moko, mibale, na ndenge okomi. Mpo ani koseka olie osunga, Olie osunga, mpo ani tosekana? Mpo nini motema libanga kozanga kosunga, kolakisa baninga na biso? Mpo na nini motema libanga? Moninga akomantaka, moninga apartageaka, moninga aemaka biloko na yo. Boza baabonnés biyo mbale. Soki ya yo ekoti, eleli kwence, ya ye mpe ekoti, mpo elelaka kwence. Mpo na nini yo ozwaka te mbala moko mpo tala video ya moninga no ntina suka, oaime yango, okomante, opartage yango na ba WhatsApp, na bagroupe ya baFacebook? Eza mingi. Mpo na nini? Mpo na nini motema ya libanga ndenge wana? Baya mwasi, mpo na nini kosekana soki moto aza na e mama ya afongoli ye mpe ya sika ko bakóma lokola biso? Yo ozalaka ndenge nini? So ozalaka lokola ye, tosunganako. Talaka video ya moninga ntina suka, ya yo baninga bakotala yango ntina suka. Soki otie boposte, nakofanda, nakotala ntina suka, ye mpe akotala ntina suka. Mpo na nini ya yo osalaka 2 minutes? Soki ofongoli kaka, omoni titre boye, papo te, 2 minutes okati. Mais moninga atalaka yango, eza sabotage. Moninga akomantaka mikolo nyonso ya yo. Soki akota kokomante, e mama Ariete kitoko, mama Ariete olobi kitoko. Mpo na ninga mama Ariete nakolinga teka mpe nakomantaka na biloko ya baninga, eh? Mpo na nini moninga akɔtaka, akomantaka biloko te? Mosusu bozosala balive, baninga bakokɔta, bazokomante, bakomante, bakomante. Ekomi tour na yo, soki moninga na asalaka live te, asalaka neti mosuka bavideo, olie okomantaka mpe na moninga. Oyebi ke asutenaka nga koto, nakomante mpe na video na ye, osalelaka yango te. Mpo na nini boni motema libanga boyeko? Tochange na change, tochange yango nde napesa nkombo ya Ezwi Ezwi. Signification ya chaîne na ngai yango wana, Ezwi Ezwi Plus. Ekozwa yo, ekozwa ngai. Ere moko masolo mosusu ngai nabetaka, nabimisaka yango lokola pompe na monoko. Ozoka nde nazobibetela ngai moko mbala mosusu, nabeta bi tala ndenge ezwi ngai, ndenge moko mpe ekozwa yo. Nabwakeli mutu te, eza polémique te, ezali nde liteya pete. Soki ezwi yo, change. Talaka masolo ya baninga ntina suka, komantaka, tiaka mpe baj'aime mpo batalaka mpe ya yo. Soki ezwi ye, yo mpe salela yango. Soki oza na moto aza pembeni no, zingazinga, aza na mosika na YouTube, aza na baabonnés te, ayebi ndenge akoluka te, sunga ye. Koyebisa ye te ke o ngai leki na ngai nde asungaka, ya na ngai nde asungaka nga, mwana ngai nde asungaka. Soki oyebi, sunga. Naza na mingi te akoba na moki oyo nalobi. Nabanzi boyoki nga, nayoki ezwi bino, ezwi ngai mpe. Makambo so mwa moto azoloba boma e alobeli ngai, eza na église, ezalaka ta mosusu pasteur azoprêche, omwa pasteur akoprêche liteya moko, okangami mbala moko bi e pasteur yango moto nde akoyebisa makambo na ngai. Alobi kaka te, semaka makambo nasalaka. Ndenge moko mpe na bachaîne ya télévision ya bahistoire, ya baliteya pete, omwa moto mosusu na bahistoire vrai, omwa moto mosusu azo bahistoire moko, ta mosusu eza histoire na okutanaka na yango, ta mosusu mpo olinga okutana na yango. Omwa moto mosusu, ta mosusu azoteya textement makambo na ngai e ndenge wana mpe nde nalobi likambo ya YouTube. Ezwi, soki ekozwa yo, soki ekozwa ngai, to change. Ezwi Ezwi Plus nde komba signification na ngai wana. Ezwi Ezwi Plus ezwaka nga moko Ariette Kilumbu Shembo TV. Ezwi Ezwi, mama, ezwi ezwi, ekozwa yo mpe. Biso nyonso tomikokisi te, biso toza bato ya masumu, toza bato ya lukuta, bato mabe. Mais soki mwa liteya pete ye, il faut tosalelaka. Problème na ngai eza nde tosungana entre biso. Eza na bamosusu bakomantaka na bahistoire ya baninga na bango te, na bayoutube ya baninga na bango te, balike baemaka yango te, bapartageaka yango te, mais baninga wana bapartageaka ya ye, balingaka ye, batiaka commentaire. Soki ekomi tour na ye, atalaka baninga 2 minutes akati, mais baninga batalaka heure nyonso, batalaka video mobimba ya mwasi ya mobali nanga. Mama ezwi ezwi, soki boza na caractère wana kotaka bavideo ya bato ndambu ndambu, mais baninga batalaka ya biso, toza na bitide wana te ya koaimer, ya kopartager, ya kocommenter. À partir ya tobanda kocommenter, YouTube ekokende wana. Soki ozosalisa baninga, ozosunga baninga, okomona mpe Nzambe akosala na YouTube na yo. Ekozala kaka moto atali boye, Nzambe aza Nzambe makamwisi e. Soki yo mpo osungaka bato, moto akozala kaka atali kaka émission ya Mama Henriette Kilumbu Shembo TV, ezwi ezwi boye, motema ekoti ema, afini mosapi wana, ami abonné, ayebi yo te. Ebongo baabonnés nyonso tokóma na yango oyo, est-ce bayebi biso? Bayebi biso te. Soki oza motema makasi, motema kabaka ta libanga, okozanga ta mosu. Okozala mpo okokisi 10 000, mo ozwaka no nani meseye ti bandimaka yo te. Okozala ta mosu okokisi 20 000 personnes, mais oza kaka na meseye ti bazwa yo te mpo na motema mabe, motema libanga. Oyebi kosunga baninga oyo baza zingazinga, oyo bakoti YouTube esika te, oyo bayebi na makambo te. Tosungana na kosungana wana. Oyo ayebi, moninga ayebi, tosungi ye. Opartager biloko no, otali video neti na suka, oaimer biloko no, otie commentaire, omona mpe Nzambe akofongola nzela na YouTube no, ekozala mpe polele. Omona moto nyonso akona okotaka tu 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 tu, komi abonné ma commentaire ti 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 tina ndenge mokolo monsieur YouTube akondima biso. Tofonga nde motema, tosunga na baya mwasi. Naza na mingi tako baboko tokoto. Bomi abonné pa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wo. Lelo eza kolamba te, lelo eza na likambo ya kosungana. Talaka video ya moningano ntina suka, ya mwasi ya mobali, komantaka, tiaka mutima, aime yango, sunga baninga, yebisa baninga ndenge bakoluka mpo bazwa baabonnés mingi. Eza kitoko, esengo. Ok, na suki wana eza bino Mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wo. Ok, bye, tokokutana la prochainement.